okoki ko créer louange ou créer adoration pour na lokou mwanzambe na yo olamuki na tongo ebisi nzambe obiki sangai obimi sanga na prison ope sanga libale ope sanga ibana soki lelo nazobika eza na lokou muna nzambe naza oyo naza lelo na makasi na ngate o tikanga na yembela yo na betelo maboko nazobetelo milolo pour na oyo ko salela nga lobi. Bien aimé, Bakoumi Sakanzambe. Oh, roi vit pour toujours, et que Jésus le Fils de son amour. De nos louanges, ensemble avec les anges, dans le merveille des Shalom. Shalom, shalom, Nabandeko Balandi, instant devant le trône. C'est toujours votre humble servante dédiée, la sœur Prisca Mbuzi. Bisika, bisouami, biso, nzamba lola, apambo la biso. Nzamba sali biso, lissou, grâce to mon anime kola lelo. Eza esengo mingi, yango na sepeli, tokumi sanzambe. Ata nalolembo, naloyembo, nabandeko yemba. Dieu ne cherche pas de belles voix, mais Dieu cherche les vrais adorateurs qu'il adore en esprit et en vérité. Ko tombola nzambe ko adorer nzambe za lakamala mu mingi pona lokumu na nzambe. Eza malamu mingi pona mwana nzambe la muki na tongo moko. Ubanzi okumisa nzambe, ubanzi otombola kombo na nzambe, ubanzi kubetele maboko parce que kolala kola mukeza bitidite. Bene meso ki nzambe lo balongola pema na ye. Je ne pense pas que ton côté le masouli bosso bana na ye poto loba. Nyonso tozanango eza na ngolu na nzambe. Nyonso tozanango eza pona lokumu na nzambe. Pourquoi pas tokumisa ye? Pourquoi pas tokumisa ye? Bible ezolo batango Israël bakati si mer rouge. Myriam abanda ko betela nzambe mbunda. Agreya nzembo moko yaka na minute wana abanzi ko yembela nzambe. Abanzi ko yembela nzambe. Na sepela na nzembo moko mama na deja yemba. Na sepela na parti wana zo yemba. La louange de pour de ce que je sais et non de ce que je sens. Je sais que tu es mon appui Adonai. Louange eza o motwa yebi. Bien aimé, yozana malobanini, yozanga malobanini ya kolobali boso na nzambe. Okoki ko créer louange, créer adoration. Pona lokumu nzambe na yo. Olamuki na tongo ebi si nzambe. Obiki sangai, obimi sanga na prison. Ope sanga libale, ope sanga ibana. Soki lelo nazobika, eza na lokumu na nzambe. Naza oyo naza lelo, na makasi na ngate o. Tikanga na yembela yo, na betelo maboko. Nazobetelo milolo, pona oyo ko salela nga lobi. Bien aimé Bakoumi Sakanzambe. Nzambe ko fondele nzambe bolamu nzambe nde sala ke muto atele mabanda ko adore nzambe. Parce que même pe ma oza nango parce que za na mutu muso alobaka na makasi ya kumi sa nzambe zate. Pona omo na te nzambe ngwa salela nganine. Et bien aimé dans le Seigneur bongo pe ma oza nango. Ya motu ya eza pe ma. Il est écrit dans le livre de Proverbes. Vaut mieux un chien vivant qu'un lion mort. Oleki ba président o ba koufa. Bango si ba koti ma belé, mais yo zana on a beau mot. Donc c'est ko leki bango. Pourquoi nzamba zo continue toujours ko garder en vie pour tayebe lo koni na zo kana ko sala na beau mot ina yo. Ne désespère pas. Ko bungi seli ki ate. Ko perdre li ki ate ko kanisa on dirait mouto atiki yo te. Oui, certainement bato ba koti ka yo men nzambe te. Il est écrit quand on fixe les regards vers lui, on est rayonnant de joie. Quand on tourne les regards vers le Seigneur, on est rayonnant de joie. Certainement, mokile sundolaka, mokile tcholaka, mokile kope somukongo. Mais tant qu'on tourne les regards et pas inanzambe, akozongi selwe sengo, laisse-moi te dire Dieu. Et le père de la popularité ne cherche pas les gens, ne cherche pas les membres de la famille, ne cherche pas à associer plusieurs personnes pour bape sa yo kimia, mais cherche Dieu. La stabilité on zamba ko pesa yo,
joie on zamba ko zongi sela yo. Atmosphère on zamba ko pesa na vie na yo. Ndeko sala ete batoba landa yo. Bola mon zamba sale la yo. E sala ete batoba ya pembeni na yo. Tu es le choix de Dieu. Ma une seule condition. Fixe les regards vers l'Éternel. Tourne les regards vers ton Dieu. Il est écrit dans le livre de l'Apocalypse, chapitre 2. Bien aimé, la Bible dit, pourquoi as-tu abandonné ton premier amour? Au salé côté en ababalabala, au bandé ko salé l'anzambe, batuebele le loba zole la, nzambe po anio tikinga kani satande na bandon salé la yo. Bien aimé, moussala nzambe ango basala kapren momo pemi, nzambe basale la kaye kino moko la ko zonga. Et tant que vous avez un peu de simbate, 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 vous avez un peu. Pourquoi as-tu abandonné ton premier amour? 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 Pourquoi Nzamba ebete ke tia pesho mosala wana osale la kaye pona nini tokomi ko pesa misala na biso valeur ko leka mosala na nzambe eza ba cause ya ba réussite na biso eza ba cause ya ba échec na biso bien-aimé dans le Seigneur certainement tant au problème yaka to bossa na kamabe na biso tokoma ko ba ke nzambo tsikinga ke Dieu bénisse nzamba pambola papa na biso Job hein? Job malgré ba passe ya finga nzambe te Amande toujours kwebi sanzambe, azwebi sabato babande ko ya pembeni na ye. Pona ko sokoseka ye kwebi sa efinga nzambe. Mon rédempteur est vivant. Et il se levera le dernier. Est-ce que yo sokoutani na ba problème ozo ba koutana nango? Bien aimé dans le Seigneur, tango se komi mabe. Ngonga eza mabe bien aimé dans le Seigneur. Na ebi sanzambe sunganga na boyi mokoloko ya. Na zanga komona nzambo yo na poleli bambula Yesu. Na laleli na ba kondisyon a humiliation po na kombwa nzambe. Na boyi bondumba po na kombwa Yesu. Na boyi na fingi sanzambo yo. Na nzimi na tombo la kombo na ye malgré pasi nanga. Bien aimé dans le Seigneur. Tokomi deja na tangwa suka. Ba sini a ton de la fin. Batu bakomi kobima na banyama. Basi bazo bala na bango na bango. Mibali bazo bima bango na bango. Pourquoi zo comprendre que fo luka nzambe? Tala ndenge tokomi na ton Sodome et Gomorre. Bien aimé dans le Seigneur. Moi je peux dire où est ton Sodome et Gomorre. Parce que nzambe. Alinga zonga. Et comment mon mesano ya bana nzambe? Oui certainement ma mesana koloba Jésus revient bientôt. Bientôt ngwa yakaka kate. Bien aimé dans le Seigneur. Moki le tondi mabe moki le tondi molili tala ndenge batu bakomi kotambola nu mutu alati elambate azana ya lez mutu motolu libanda zo se sentir à l'aise bien aimé dans le Seigneur to komi na tango asuka kolinga te Yesu ya yotikala bien aimé dans le Seigneur bien aimé dans le Seigneur Yesu alingio nzambe tango atindi Jonas akende kote ya Ninive. Zambatindi Jonas a kendo te na Ninive. Jonas a teyi na Ninive. Pe Ninive ba yoki li loba na nzambe ba bongoli motema. Jonas a siliki. Azo ebisa nzambe na yebi ke yo zano nzamba mawa. Na ebe koko limbi sana yo peple wa masumu makasi boy. Webi li loba ni nzamba ebisa Jonas. Paske nzamba yeko boti sa nzete moko le même jour. Jonas a ke bata ma na nzete wana bata mi moi. Nzamba ka usi ango le même jour. Jonas a siliki. Nzamba lobi na ye, nzete oyo moneli pasite, na botisi yango ka lelo, na kawusi yango pe lelo, me sali yo motema pasi. Siko bato nga na kela na lolenge pe na ililingi nanga, na tika bango babunga. Oh, Jésus nous aime, bien aimé, Jésus t'aime. Yesu alingi biso, alinga ko zonga depuis kala, mazota la mondo nyoso, na tika ngwe bunga, na tika ngwe kati na ko kufa, bien aimé, Yesu azana posa na yo, Aza na bezo na yo bongo la motema. Masumu etondi mingi na mokili. Masumu elati nzoto bien aimé dans le Seigneur. Mabe komi vina biso bana na nzambe. Mapango ekoleka mituke koleka. Kasi lilo bana nzambe koleka te. Kran l'Éternel. Oko zwa lobiko. Kran l'Éternel. Oko bika bomo yaseko. Kran l'Éternel. Oko zwa nyoso zan angona sam. Ozan posa angona sam okiloy.
My God. Nzambe nanga sunga biso. Nzambe nanga pesa biso makasi pambate mokile komi molili. Mokile za yakobe ba bien aimé dans le Seigneur mokile komi na suka. Nzamba lola yoka biso mawa. Nzamba sopa mawa na ye na via bana na ye. Nzambe yoka libota na yo mawa kotika te mokile kende na kobunga ya Yesu. Là, nous sommes dans le livre d'Ésaïe, chapitre 59, le verset premier. Il est écrit dans le livre de l'Éternel. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour nous en pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêche de vous écouter. Bien-aimé dans le Seigneur, Kima Masumu, Kima Lissumu, bien-aimé, fouille les péchés. Fouille les péchés. Temona ye kolobela na mokola lelo eza Kima Lissumu. Bien-aimé, koka pasi po na Nzambe. Natangi na makomi ya Matthieu. Bien-aimé dans le Seigneur, na moni papa moko kolanda Yesu. Aibise Jésus na tiki libota na ngana lingina landa yo. Yesu azo aibise ba ndeke baza nesika kolala. Kasinga mwana na moto na nesika kolala te. Kondima Yesu eza mokumba. Kondima Yesu eza petete. Kondima Yesu eza kondima komeme kulusu. Bien-aimé, mais après komema mokumba, ozala couronné de joie. Après comme ma mokumba sonye kotika yo nzamba na kolati sonye lamba nkembo. Bien aimé dans le Seigneur, na ibiete to lingi lokumu batambo kili to lingi lokumu yango tozo sala masumu akoza lokumu. Bien aimé dans le Seigneur, fouille les péchés. Jésus revient bientôt. Fouille les péchés. Jésus revient bientôt. Yesu atindinga na loba na yo ke loboko na ye za mokusite. Loboko na ye za mokusite pona kokangola. Loboko na ye lotomato ina ye. Eza pe ma aya ekanga kokanga mate pona koyoka losambo na yo. Meza masumu. Eza masumu. Ndezo sala yete nzamba za na mosika na biso. Pourquoi ekobo ekomi via bana na nzambe? Mwana nzamba osambe la zolo baka ekobo ndeza lisumu te. Momwa ti rekone. Kele ekobo eza lisumu. Suma mukiena mune ne pa nzambe zalakate. Tika koiba banga nzambe. Tika koboma banga nzambe. Pona yo moto zo kina pe batu. Ozo pasola batu mabumozo barin oteka. Nyo so pona mbongo. Il est écrit tout passera mais la parole de Dieu ne passera point. Or la parole de Dieu c'est Dieu lui-même. Kima masumu koka no banga nzambe. Koka ko banga nzambe bien aimé. L'amour de l'argent tue l'art. Olingi mbongo koleka kombo na Yesu. Mbongo mutapesa keza nzambe. Lingoza na mbongo na ndenge ya malamu. Kima masumu bien aimé dans le Seigneur. Zambaza na posa na yo. Zambaza na posa na yo bien aimé dans le Seigneur. Nzambaza na posa na yo bien aimé dans le Seigneur. Tika koboma. Pona yo motozo simba makila pona mbongo. Bien aimé kabona na bato bazo kosa yo boma bato po bapesa yo mbongo. Mbongo ekotika la meli lo bana nzambe koleka te bien aimé. Mokilo ekolinga malekole toko Yesu. Mokilo ekolinga malekole toko bana na nzambe boyo kangai. Il est écrit dans le livre de l'Apocalypse chapitre 22. Il est écrit dans le livre d'Apocalypse chapitre 22 le verset 12. La Bible dit voici je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ce que son œuvre. Bien aimé nzambe bazwa ko futa moko na moko selon misala na ye. Na bondelo mwana na nzambe bimakati na via masumu. Na bondelo na kombwa Yesu Masia. Koka ko banga nzambe kima masumu Yesu azozonga bien aimé. Nini le kinzambe na motuya. Nini onzambe azana makoki ya kopesa yote bien aimé. Azana makoki ya kopesa nyoso zo luka. Me kabwana na ona lisumu pardon. Na ibi ete za pasi kobi manavia lisumu. Bien aimé za pasi kobi manavia lisumu bien aimé. Menzamba sunga kaba waye. Sambe la nzambe loba nzambe dote ngana ba fruit ya Saint-Esprit. Sunga ngana sala weza mokano na yo na samo kiloyo. Sene revetir ngane lamba ya krente na yo. Sunga ngana zala na identite ya bon nzambe na yo. Pourquoi ba mande ko kanisa Pierre Jésus? Pourquoi ba kome ko kanisa Pierre Jésus? Ba ye ko li ba kome ko ko kanana nzambe. Pourquoi biso to sambe la to koko reflecte Christ te? Ma belle lati ma be makasi kati na bia bato bazo sambe la nzambe.
Mité mama be vanze pa ba chrétien. Bien aimé kotonga makasi eze pa ba chrétien. Koyina na makasi eze pa ba chrétien. Bien aimé totanga kombo nzambe na bimbebe ote kasi na mitema. Parce que Yesu atanga ka motema. Il est écrit l'Éternel Dieu ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme voit ce qui frappe aux yeux, mais l'Éternel Dieu voit le cœur. Bien aimé bongi sana nu motema na yo parce que tango Yesu akoya kota la motema. Motema nde nzamba talaka. Nzamba talaka bilamba kitoko te. Mazota la motema na yo poeta pambola. Atala ki même motema ya Anne. Certainement nzamba koka ko pambola Anne po pese Samuel. Matala ka zo senganga mwana opona nini? Nzamba tala zo senganga mwana opona intérêt na nga no zo Samuel. Pourquoi nzamba opambolo te? Atala motema za mwindu. Motema za mwindu makasi, motema za mabe. Esaïe zolo ba oui, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Ni son oreille trop dure pour nous entendre. Alléluia Jésus. Alléluia Nzambe na makoki nyonso. Pourquoi to kokobanga Nzambe te? Jobazolo ba ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Redoute c'est ce qui m'attend. Bien-aimé longola na nubobangi longola ko douter yozana Nzambe. Longola bobangi talela na Nzambe peu importe pas si. Peu importe ko zanga Nzambe na makoki nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe na bikeke, Nzambe na nguya nyonso. Lisons le livre des psaumes chapitre 37. Bien-aimé na linga mwana Nzambe nyonso za na Bible na ye pembeni. Qu'est-ce que la Bible dit? La Bible dit, psaume chapitre 37, les versets 3 à 4. Confie-toi à l'Éternel et pratique le bien. Aie le pays pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Le verset 5, recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui la confiance et il agira. Le verset 6, il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit, comme la lumière et ton droit, comme le soleil à son midi. Le dernier verset, le verset 7, garde silence devant l'Éternel, espère en lui et ne t'irrite pas contre celui qui. Contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout ses mauvais desseins. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, David a zolo banabiso salabola mou. Zala juste. Mousso kozo tambola na koza la sembo. Nzamba ako faire paraître bon moyen yo loko la lumière. Bien-aimé, parce que yemo kwa zolo ba, tant que je suis dans le monde, là c'est Jésus. Je suis la lumière qui éclaire le monde. Bien aimé, même nga yoyo, c'est Priska. Malobo na ote aso na osale langote na osala juge par rapport à makam na osala. Soki na ote ali loba na nzambe na osale langote na osala juge par rapport à makam na osala, nzambe na ngai. Toko ba na kosala bolamu bien aimé, zala juste liboso na nzambe. Koluka ko sepelisa mokilite, bien aimé, sepelisa lola. Parce que lola tango ko sepela e futa yo. Bato ba bande ko mona yo lelenge bazo zwela ba ko kamwa. Sepeli salo la bien-aimé dans le Seigneur. Koko banga Nzambe. Salabo la mouna moto aza pembeni na yo. Kocho la mouto mouni alate lamba e katana te. So ki oza nangwe bele la ki sa ye pe sa ye. So ka ibi ko klase couleur te la ki sa ndeko na yo. Yo mouto tondi na bilo kwa mouto e bele. Kabela ndeko aza pembeni na yo bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé sunga. Salabo la mou po ba okunda yo na yangote. Jésus revient bientôt. Bien aimé, thème nanga na bande kolobe la mokolo alelo. Évite les péchés. Évite les péchés. Évite les péchés. Bien aimé, li soumou. Et koti saba na Israël na captivité. A cause à désobéissance. Bien aimé dans le Seigneur. Li soumou koti saba na Israël na captivité. Selon Abraham ya monaka zo sala. Le lenge longo bani na doctrine na bango. Or, la désobéissance na mongongo na Nzambe. Bien aimé, lissou mwa moukye na mouné ne zalakate. Omone loko yozo mwa na moukye wana. Eko kiko meme la yo problème ya mouné ne na vie. Tala bana Israël. Basala 400 ans ya souffrance. A cause ya désobéissance. Ya Yesu sunganga na banga nanga yo. Na bo ilibota nanga mobimbe kota na pasi a cause ya désobéissance. Nzamba benganga na sale la ye. Metango nzamba bengi yo tengami olo sala volonté na Nzambe. Et comme ma peba na yo kati na souffrance. Et comme ma peba na yo kati na bowumbu bien aimé dans le Seigneur. Pardon sala mokano na Nzambe. Pardon sala volonté na Nzambe. Hey,
bien-aimé dans le Seigneur. Na bande ko ba volonté nzambe za pété bien-aimé. Volonté nzambe za pété mais sokoko ki ango koza la rayonnant de joie. Dengue psaume 37 azolo banabiso fait de l'Éternel tes délices. Comme sans nzambe bilengi na yo. Akope sa o motema na yo lingi. Donc comme sans nzambe priorité na yo. Akoko mi sa o motema na yo akoko mi sa yo. Akope sa o motema na yo lingi. Ni nezo tungi sabo moyi na yo. Est-ce qu'on associe nzambe? O sambe la mena ba doute est-ce que oh my God. Le Dieu sans limite. Nzambo a pas sur la mer rouge. Yendo zo limité, bien-aimé dans le Seigneur, il est capable de tout. Akela mokilo nyonso zo mona na lilobane ya pamba. Nzambo azongi sakabato ba kufi. Ba poli après 4 jours na bomoi. Aloba ki malade Lazare azobela. Ezapo na imeme na kufa te, mezapo na lokumu na nzambe. Akoze la tango belite. Makoze la tango kufi, okome obimisa solo. Nde ya ye patali sa lokumu na ye. Malade wane ezapo imema yo na kufa te. Mezapo na lokumu na nzambe. A une seule condition, fais de l'Éternel tes délices. Fais de l'Éternel tes délices. Fais de l'Éternel tes délices. Et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets à lui la confiance et il agira. Rien n'est impossible à ce grand Dieu. Rien n'est impossible à ce grand Dieu. Oui, bien-aimé dans le Seigneur. Quand un instant devant le trône, la lingito kangami soto bonde la mokonza milimo. Il faut to zwa katan ko sambela parce que bana nzambe bazana ba problème. Na ibite ni nezo tungi sabo moina yo. Pona yo motozana problème ya kobota bisika no sozo la ndanga simba libumu na yo. Nzambo azana makoki nyoso. Simba libumu na yo pena lingio tondi sakondi mana yo. Mati sakondi mana yo bien-aimé dans le Seigneur. Il est écrit la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Au monina nous t'aimerions d'ima ici et latinzoto. Simbali bumunoto zobon de l'anzambe. Le Dieu sans limite, le Dieu sans barrière, le Dieu qui a donné l'enfant dans la vie de Anne. Nzambo akanga monoko ya penina. Na ebi ete ba seki yo mingi. Mais nzambo asalanga grâce à pesanga gospel. A pesanga mwana ya mwasi. Malgré zalaki na césarienne, mais nazana ye na maboko. Na lingo simba libumu na yo zo ebi sa nzambe. Na lingi na sala ba déclaration likola bombo ina yo. Na lingi na déclaré likola bato nyonso baloba yo kobota te. Nzambo aloba nanga priska. Na nzela na yo. Milimo ebele ekobika. Na nzela na yo monde entier kolobo simbi kisi. Na yebi kisi te menazaka na nzambe. Na pesa nzambe bomo inanga mobimba. Na nzima soni pona lokumu na Yesu. Na zo deklare na moto azo luka mwana nzamba pese mwana. Moto nyo swalandie misio azo na problema kobota. Je deklare il faut ben nganga temwone ke Yesu aza nzambe. Na yeko pambolo na kombwa Yesu te. Na yeko pambolo na kombwa banganga te. Mena pambolo na kombwa Yesu ma il est écrit devant le nom de l'Éternel, Jésus, tout genou fléchira. Na kombo na Yesu Masia. Na zo kende ko simba ba trompo ba busa na bondoki. Même si ezana ba infection a bondoki ba koti sa yo pweto bota te. Le son de Jésus-Christ de Nazareth. Ouwe ganga ki tout est accompli na ngomba Golgotha. Ezo debouché ba trompe na yo. Ezo kota na libumu na yo. Ba myom ya bondoki ba tia ke disparaître. Misala ya bondoki yo ba la, my God. Même si ba lati sa kiwe la mba ya molili. Ezo kwe ya au nom puissant de Jésus. Il est écrit dans le livre d'Ecclésiaste qu'à tout temps que votre vêtement soit blanche, nzambe na transmettre la mba ya pembe zakati nanga na vie motonyo so balatisa ki masque de veillesse et sika batia ki blocage nzambe na makoki nyoso simba ba pomme de mena yo moto zo landanga na mosika nzambe na bikeke nzamba ba genou nanga nzambo na kenda ko risquer ba vie nanga na besika o bato bazo monanga te mais ko bonde la pona ko luka ko na Yesu. Il est écrit qui cherche trouve. Nzambo apesanga ba potentiel afin que libota na yebi kana nzela nanga. Motonyo sozo landanga partout dans le monde entier. Na yebi problème na yote men nzamba yebi wezo tungisa yo. Soke za malade reçoit la guérison. Le Jehovah Rafa akota na vina yo ya mbalo biko na badomene nyo son kolo. Il est le Dieu sans limite. Soko za na problème ya voyage. Oba so compliqué vina yo. Nzambo kwa
Jéricho. A quoi il saba maleko batelemina vina yo. Je déclare maintenant barrière et quoi ya. Il est écrit Jéricho était barricardé, fermé. Personne n'entrait, personne ne sortait. Nzambazo ibisa Josué. Aujourd'hui, je livre Jéricho entre tes mains. Nalobi na livré banguna na yo na maboko na yo. Baton nyo soba bloka destiné na yo. Nguya na nzambe zo kende ko débloqué. Basangani po batonga tour de Babel. Nzamba kiti sa confusion de langue. Bayo kana lisu soute, my God. Baton nyo soba sangane la yo na boutou. Boyo bika vio nzamba bongi sapo na yote. Trouble eko tanaka na bango. Babo mana bango na bango. Ba panza na bako makobi misa na ba vérité. Na déclaré na kombo na Yesu Masia. Yamba ozo luka na kombo na Yesu. Yamba ozo tungisa yo au nom de Jésus. Seigneur na lingina yo kaba témoignage na nzela émission oyo. Si réellement yo muto tindanga na sala mosala na yo. Si réellement zo reconnaître que naza mosali na yo. Nzambe soko yebinga na lingina zo ba témoignage. Nzambe soko ponanga na lingina zo ba témoignage. Ozana makoki nyoso Yesu. Ozana makoki nyoso Nzambe. Sala ngo pote moko ta kokani na yo. Sala ngo pote moko ta zalokola yo. Oui, bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba lola pambola yo. Tokomi na suka. Ya mission na biso instant devant le trône. Ya mbona silisa. Ta lingina lo bana motonyo so landi mission oyo asambeli nanga. Alanda mission ona kondima parce que nzamba za na makambo bikamwa wa sali. Na rebete la ko recevoir ba témoignage belé parce que Yesu za nzambe. Na bimana mission po na kote ya ko luka nzambe te. Mais Yesu nda ponanga. Na pona mauta libumwa mama nanga. Baluka babo manga nzamba boya. Baleka na nzela ba maladie molini nzamba boya. Na nzela ba accident nzamba boya parce que na pona ma po na ko sali la ye. Na lingina recevoir ba témoignage et ko sala po na lokumu na ye. Nzamba pambola bino ba union so bomesana ko landa instant devant le trône. C'est toujours votre humble servante dédiée la sœur Prisca Mbuzi. Nzamba pambola moto zaki derrière la caméra. A pambola famille ba sepela ko pesa biso ndako na bongo poto te ali loba na nzambe. Atika te ba zanga. Nzamba fongola bikuke kati na bomo ina bango. Nzamba lola a pambola monde entier. Nzamba pambola ma fille gospel. Nzamba pambola bana na ye. Tokomi na suka. Tokutani à la prochaine édition.